Congolais et Congolaises, habitants du monde entier, dans l'optique de vouloir vous offrir un cadre de vie sain, paisible et sécurisé, Toronto City VIP de Maloub met en vente des terrains de 20 mètres carrés à bon prix. Ces terrains bénéficieront de l'eau potable, l'électricité et des voies gravelleuses. Situé à proximité de la zone économique spéciale de Maloukou et voisin des sites Vodacom en République démocratique du Congo, Toronto City VIP se démarque par l'originalité et la beauté de son espace en vous offrant des terrains déjà cadastrés. Biso Toronto City VIP de Maloukou. Nous sommes dans la zone économique, pene ya cité Vodacom. Nous avons une parcelle de 20 mètres carrés na talo malam. Possibilité de paiement, cash ou par échéance. Pour plus d'informations, contactez Papa Willy Mafoula au plus 1 905 730 1540. Offre limitée dans la mesure du stock disponible. Bonjour, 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 maman Eliane Nitu, bonjour, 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 bien. De mon côté, ça va. Tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe amala musibiso na makase bongo pinope. Bola muki bien. Bonne journée. Kolala ezalaka volonté me kola muka ezalaka grâce. Na pesi bino mbote mingi na pesi bino pe merci mingi. Na ndenge bolinga maman Eliane tout bien ba ibosi par ba émission bino ya papa pour le mariage. Bino ba ibosa abonné na Eliane Nitu TV na lobi merci. Mais na kosema pe na bino soki boza kotala bo partager pe ba émission na bande ko mususu o ba ebi chaîne biso te bango pe ba kokosa nini ko s'abonner. Soko za abonné to o s'abonner na kosenga na yo o activer cloche notification pour koza ka notifier à chaque fois que to kota émission sika na kati ya chaîne na biso. Ndela lo baka toujours ke émission et bota ka émission mususu. Mais avant na kota la liso na lo banan boyo. Soko ebi koza mutakanda kota la ngaite pour ko sepano na ngaite. Soko ebi koza fanatique révolté kota la ngaite pour ko sepano na ngaite. Soko ebi koza mutaketo kota la ngaite. Soko koza motema bololo kota la ngaite. Ah, ça veut dire que ça me tente mon thème à pour se perdre dans la réalité. Voilà. Ça veut dire que t'as l'angaité. Faut s'amuser moi et Sengo. Osa, hein? Osa monter à Malamo. Osa monter. Eh ya ya. Eh. Monter à Malamo. Ça osa l'angaité. Senga t'as l'anzambe. Nzamba pesaka. Nzamba pesaka. Ça veut dire que pesanga monter à Malamo. Longulanga monter à Mabé. Nzamba pesaka. Nzamba répondre à la prière. Nous sommes surtout oyo. Tous ça. En tout cas, nous allons merci. Nabato bata la nana bouquet bignoso. Et ça la bateau batalaka émission pour natala kaka. Mais ça la bateau batalaka émission abinatala. Ah maman il y a nito lobi nini. Ndeka na lobake. Émission la gaza pona ko bebisate. Et ça ndepona ko bungisa. Abinatala nanu maman nito alobi nini. Na landa nanu. Émission nanga foko banda. Otale yango banda na ebandeli tisuka. Pour comprendre message nini. Oyo na ye ko pesa yo. Message nini. Oyo na meme libino. Likambo nini. Oyo na ye ko tali sabino. Likambo nini. Oyo na ye ko solola. Nabino. Eko za malamu. Otale na bukebi nyoso. Ebandeli tisuka pour comprendre. Yango na loba loba. Oyo ko loba ki. Soko za mutakanda. Otale angate po sepela na yo. Nanga iti. Na ute kose le mission awa na lubike, bande ko bazalaka oyo balingana ka mingi, babotama mama moko, bana mama moko, na bana papa moko, balingana mingi, koleka bande ko oba botami, papa moko, me mama moko te. Na lubaki pe lisusu boeke, bana ya liboso, oba zana katia ndako ya libala, soki papa bali mwasi na ye, bana babota na kati ndako libola liboso, bango ba sepela kate na bana oba yaka sima. Soki papa akena ekobo, papa azu mwasi ya mibale, to pa azu mwasi ya misatu, to azu ya mina ya mitano kwa ninga zana bukansite na ye, bana wana babota makasima, bana ya ndako,
bana ya liboso balingaka bana oyo bayaka na simate ezalaki emission moko boye na salaki. Alors pour comprendre l'émission ya lelo na kosenga na yo okende kotala tala ba emission na nga okokutana na emission wana lokola bato batala nga baza bato baza mayele ya ona lobaka mingi mingi. Moi, ce n'est pas la quantité qui compte ici, na ilani tu TV, c'est la qualité. Na préféré na tamatana 10 personnes, mais 10 personnes abatumu kwa maele, 10 personnes abatumu bazana bonne compréhension. Pour ce qu'on telle émission comprendre, ça sert à rien. Ce qu'on telle loco, on comprend en route, on commande au comico comme habi comme comme, au comico comme va commenter au moko, bilo comme moi zan en gros sens capossi, qui pondé ni kanya moke, moi tamala nga moindre, ne na boka tamala boloko mama Denise, au mona yo ki kanda, kana kanda wana, ou bani ko comme habi comme comme, baby comme comme, ozo comme na makamo mingi ya nini, ya lokuta, eza malamu te, en tout cas, on yamba téléphone, nga sara téléphone, bolimbisa. Oui, allô? Bonjour, maman, ça va? Oui, ça va, là, ça Ok. Franchement. Oh là là. Naza pe okipe awa, naza pe okipe, je te rappelle. Na la prestation. Si, si, na la prestation. Ok, merci. Je te rappelle, bisous. Nga na yambara parce que gagne pe la ngeza la service traiteur. On moumou na ceux qui ont telle émission, ta mousso comprendre te, ta mousso tel ka titre émission, ou yoko koma bikoma koma. Oh, Rosa Malamu, au Talinano, au Yoki, Simanango, et permettre aux Sanini au coma. Voilà pourquoi on a mis les mêmes choses en Takana Kotanate pour séparer nos langues. Nalobaki Awake, Bana ya moisi aliboso, Balinga Rabano Bayaka Simate. Et ça va papa moussoua botiba nikaka na moisi moko. Mais ça va papa moussoua botiba na basi et belé. Ba papa o babo taba na basi ebele bazana difficulté ya ko rassembler bana o chapa na esika moko ezaka facilité pona bango bande ko bayoka ke émission de komo kwa mwasi abenginga e mama ile ani tunalandio na boke binyoso ya ngona yoko sola na yo na kulingozo nga sona émission oya koloba pona nini bana ya mwasi ya liboso la plupart balingaka bana ya mwasi oyo na simate o eza kanabiso nga bina zo yo kayo abibiso toza na kawana papa na biso mama na biso zaki mwasi aliboso oyebika mibali ninge bazalaka so azomona mwasi santime surtout na Congo po abokolaka mwasi na yena bana na kati ndako bazala bia ango balinga abongo te malamwa kezo mwasi mibale po beba kana na mbongo azo ya misatu po beba kana na mbongo Webi ninge zalaka. Alobi mama, papa na biso, nakacha ndaku, nenga bota biso. Papa boti basi, mama boti basi, aboti mibali. Papa na biso, akenda ko linga mwasi, mwususu na libanda, oto lobi mwasi ya mibali. Ndenga papa linga ki mwasi ya mibali, biso to se pana biso, mwasi na za pana ye. Papa akomaki na injustice. Papa akomaki na injustice makasi mama nitu. Ba absence ekoma mingi na ndaku. Mama akseptaki. Ndenge papa akomaki na mwasi mususu. Yo yebi na Kongo. Osala nini? Mobala zi mwasi ya mibali osala nini? Omwe anapote mama mwasi ya mibali marcha apenza te. Mena kishasa. Mobali azu mwasi ya mibale. Baba ndipe kubota bana. Papa bolingo nyoso ekeyi. Epa ya mwasi na ya mibale na bana na ye. Affection papa bemiango pa ya mwasi na ya mibale na bana na ye. Akomi ko neglije biso na ndaku. Akomi ko neglije mama na ndaku. To bandi kokola biso tozotanga. Ba wana pe bazotanga.
Bah wana bazuka soit un diplôme d'état, papa atindi na poto. Biso na ndaku atinda mtu na poto te. Bana ya mwasa mi balé. Parce que maman tanga kota libala. Abandi kobota, aumele ki mingi te, papa azupi mwasi ya mi balé. Donc kote maman azobota, kote mwasi wanape azobota. Mais tala injustice au papa azala ki nango. Papa zu bana ya mwasi na ya mi balé. Bana misatu. Atindi bango na poto. Biso na kati ndako na biso atindi mutu te na poto mama nitu. Ye bisangai. Bolingongo obiso to kolinga bana nye wana eko utela wapi. Mama soko avandi sabi me papa, André. Bana nyo sobaza bana. Afa bana na baya na mukili. Bana na ngapu ntubayiki boso na mukili. Afa bana na babi yongo papa. Bana na ngapu ntubayiki boso papa. Comment fais-tu que yozo tinda kaka bana wana na poto ba oyanga yozo tinda bana na poto te ba oyanga ba otika la kakao papa zata kunata papa tindi bana ya mwasine ya misatu mwasine ya mibale bana misatu ba e poto mama di unanda kuna biso mutakenda poto te biso nyoso na kishasa toko misko na pasi est-ce que tu comprends qu'il y a guerre il y a quoi il y a moi si wana quoi il y a peine à bananaie tant que papa bandit continue d'avoir un poto ne paye au bout c'est tu comprends qu'il y a guerre na moi si à papa na banaie à papa injustice c'est là qui maca c'est pas à papa tout bien ah ce devrait n'importe quoi tout bien bien ce tosa banaté pour nani ni papa alingi bana wana ya moi si na mi balé pourquoi papa alingi bisoté alika bana ya moi si na mi balé to se revoltaki to linga ki susu bana wana te biso na kishasa tozo vira na kishasa kaka boye papa neglige pe biso tozo kolaka ninge zalaka bana oyo ye alinga ki makasi bana oyo ye afutela ba biye ba ye poto tang ba ye na poto ya tinde ki bon ke ba continue classe nani atanga nani atanga batanga kita nani atanga bano ya tinde na poto pona ya tinde bana na poto ba ya kotanga na poto biso to tikelika na Afrique alors to kola ki na pasi mingi to kola ki na pasi ya motema pona injustice oyo papa sala ki biso injustice ya papa na biso yango kotse ki biso motema mabe to koma ki na motema mabe biso nyonso papa zubana na emi sato atini na poto atikel ko vivre na mwasi na mibale biso pa mama toza 5 ata muta e poto te papa tindi ata mutu tena poto. Menenge za lakanza batika abaa na ete. Na kukula na biso. Ya na biso moko. Ayeko uzo mubali. Ya na biso wa mwasi. Azu mubali. Mubali pa wuta ki poto. Nde mbali pa wuta poto. Akie vakansi na Kinshasa. Akutana ya na biso. Epa ya kamarad na ye. Abi ana sepeli na fiyoyo. Na sepeli na openza. Na kende komona ba parents. Donc papa ça a ken avant na mi pa mos na mbale. Na mimi ay komona mama. Abi mama na sepe na mwana na kobala e. Mama le bi problème ezate papa. Soko za sérieux kobala e, problème ezate le kolo lingi. Mama nitu. Mon bala ne zakinde ange. Oyo nzamba chaka. Poalo mo la biso na pasi. Mon bala zongi poto. Mobala Yesu Kinshasa abala yaya lobite obala ngai te okosala ba dépenses wana te soko obala nga o manga na poto ba dépenses belé tan la biso na papa na biso ninge to vivre na poto wana na Belgique to na bande komisa to bana oyo papa tinda na poto alors soko opesa mon alibala akole mon alibala wana te je préfère encore o sa ba démarche ngai na leki na ngai oyo tokende
pona to diminuer ma charge mais ba le ba pe na compréhension baza mais ba le so baza ka ma bété yana ba le ba na bonne compréhension yana mi ba le ba ko pesa moi si valeur mais ba le ba valoriser ka ba si pe bazali mo ba le ayoka ki ndenge moi si na proposer ki asala ki bongo asali ba démarche azui ye grande sœur. Grande sœur a préféré que na petite sœur na ye moi na bango ya souka pour le la maman charge. Aba oya katikati bazo ma mikolo bako se démerder. Mais na kena oya souka na boko la leki na ngai. Alubi ya ya ye poto. Na leki na biso mwana biso souka. Ya zo boko la leki. Biso to tikali. To vandika ko continue ko vanda kaka na mama. Papa na biso asali biso boy. Papa yoki, yaya ya poto na leki. Nenge nini ya koke ni poto alaka ngaite. Mama lubi alaka yo pona nini. Yo zasu nanda kote, yo so sana shwa, oso kuma nanda kuno isika oyo kenda. Ote, azana droa ke bongo te mama lubi azana droa. Azana droa ke nende wana te. Pukwa ke nende wana mama lubi oh. Me yo tindi bana naona poto te. Salo kula ngape na tindi yangai. Menga yanga na tindi teza mbali mutazui. Mwana na leki asali nini ameba wana poto. Omote ka balongolo charge. Mobali tango bakomi na mwasine a na poto. Akomi siko na abite. Omoni nga na amutu na amutu ba logik. Naza mutu na tanga. Naza na ba logik na ngae. Lokolo proposa ki nga ki. Libala. Na ba dimarche a poto ko za double de pense. Na longo la leki. Tosto sela ome siko naza na posa. Na bala yo. Mobala tindi kourie nenge zalaka na fami. Mama pa tali bona sa anini. Na zoka kourie na pesa ye papa na bango. Azu kourie apesi na papa. Ke tala mwana epa ya keneke na poto. Mobala linga ya konore. Abala ye. Boyo ka papa oyu. Azonga awa. Na kubali se awa. Soki libala musika. Na kosala te. So ni bala musika kubala te. Azonga awa. Aya kupesa nga letre o ye moko na balisela ye awa. Mama abi kwa. Mimi. Bano tiki nga na bana na pasi. Mwana zui mobali mwana ke poto. Mobali alobia sala makambo. Abala mwana pesa mwana libala. Yo lingi bongo te. Mwana ya. Mama lubi soki bongo, mwana nanga kufanda nengwana. Ako kozo nga ate pona libala. Batata mwasi batelemi. Yoza mama nenge nini zalakate. Yoza mwasi oba bala kiyo. Biso to bala kiyo. Te yoko balo epa papa naona mama na yo. Nenge nini yoko tika. Mwana na yake poto abalite. Yaya zolo baki azo nga baya kubalele awa. Yoza kusopoze na nenge nini. Pourquoi? Il faut l'être wana imo ya ko pesa papa. Afuka mana makola papa. Apesa papa l'être wana. Oya libala. Mama lobi oye komi nini. E komi problem nini. Na boko libala nangana pasi. Na vandi na bana nangai. Ya vandi na bisengo. Aziba oya ye bana bota libanda. Na mwasine ya mi bale. Atina ba wana Belgique. Bana misato. Na yako lele labino basemeki. Basemeki. Botala likamboyo. Botala mobali. Ngai bano naboti baza bana te. Bano naboti baza na valeur te. Ezoka nala muka. Omwana na kipoto. Nala muka. Bongo ba oyo ya ngai. Mobali nomu tatina ba wana poto ti. Eza mbongo wana. Ebo soto kengena makasi. Suko oyo ya ngapa keile ilo. Mwana zonga apona libala. Oyo komi kindokite. Oyo kindoki te. Ah, ufingi biso bandoki. Li famiye koti. Problem. Famiye koti problem. Pona papa lingi, mwono ayeki poto azonga Kongo. O papa motema nini. Ba oba tikele kina kishasa. Moko azu mobali. Aki negosenga luboko. Ba pesi papa courrier.
Service traiteur La Providence, Maman Eliane Nitu. Toujours prête à vous servir. Des professionnels confirmés, à votre portée, à votre service. La préparation de votre cérémonie de mariage, baptême, anniversaire et tout autre événement. Un service culinaire, la cuisine africaine et universelle, l'Obokoya Maman, avec des mets variés, buffet à la demande, décoration des salles et divers autres services par des pros. C'est la spécialité du service traiteur, la Providence, Maman Eliane Nitu. Un contact pour vous, les 06 15 31 69 90. Maman Eliane Nitu. Réservez vite pour confirmer, Maman Eliane Nitu. Service traiteur, La Providence, Balambi Lelo, Bolie Kaka Lelo. La Providence, Bilokoya Moto. 12 ans d'expérience, s'il vous plaît. Toujours à votre service et merci de votre confiance. La Providence, toujours. La Providence Kaka. La Providence pour tous. Maman Eliane Nitu. Gloire à Dieu. Papa Lobi, Oya Kenda wanana na bali siete, yo na bali saote. Oya Kenda na bali siete, yo na bali saote. Na bali sa nan oya Kenda fa zongawa. Na bali sa enan. Après ne bino boko banda kubala. Tant que na liembonga li bala o wana te. Mutu mo onga na kubali sa awa zate. Bota la niveau ya motema ya parent ya boy. Bota la niveau ya papa o ya boti bana na ye. Papa o ya boti bana na ye. Aboko li bango pe ninge singeli te. Mena mawanzambe mwano ya zimu bali. O ya memena poto. Ayepe ye mkota memena liki ne ya suka. A me mina le kine ya suka. Na lo kona mama charge. Oye pe lo kona moni. Papa lo biki efoka oye kenda ki wana zonga. Na bali se awa. Nde na wabali sabino. Se kite na wosa nini. Na wazwa mwa li bala na ote. Mwa mwa sabi oyo kindo kite. Mama lo bi oyo kindo kite. Famia mame ye. Baso lo ana papa papa. Problème nini mwana sa voyage. Yo nyokoli mama abanoyo. Ozo ki mwasi mwususu zo vana na ye. O nyokoli. Chance et sourire. Mwana kepota kere mwota. Memina mwana no ya suka boko la. Oyo likambo nini. Ozo poya mwana bala. Mwana zongawa. Est-ce que ce ki batine no mwana musika mwono eza eko change couleur. Papa oyo. A boy ko bali sa mwana na musika. Alors ne ba komeko vanda na mobali. Tango mobali a monike papa boy ko bali sa bango mobali alobi ngai nazam tout mwana za logique. Na logique nanga. Le quoi nazo mona papa na yo alingi te abio fozonga en tout cas na yo na okokate na famille ya boye o eza déjà na ba problème comme ça ba famille eza déjà na problème comme ça kaka na début comme ça ba problème bon on a venir e koza ndenge ni na préférer to kabwana na si na salio quand même cadeau na mimi na poto na leki na yo. Na nga kina bala yuto za la mwasi na mbali. Me, nukola papa na bina lobi. Ifo na zonga na kino bali na kishasa. Na mwini boza fami ya problem. Na lingi tena za na mwasi moko oyo lobi. Oba nuko zenga ba susi na vi. Eko ma ba problem. Mwasi ya leli. Mwa mbali ya lobi. Mwa na mbali pe. Fami na yepe lobi. Oyo papa model nini.
Yo ke oza na poto na mwasi. Bato bazela na poto ne mwana batinda ka ba lettre batini mongo ba bali. Ya le bi mwana ifa zunga na Kongo. Po bali ça y est. O fami oyo, o ba ba ka tulumbu lumbu. Ya fami problématique. Banego. Ba kabwani. Mwana mobali. Ba kabwani na mwana mwasi. Mwana mwasi pasi. Pasi. Il faut que vous ayez un peu de temps, vous ayez un peu de temps, vous ayez zigzag. Et ça, c'est un zigzag. Et si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Et maman, à l'époque, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Alors, vous avez un peu de temps. Vous avez un modèle de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Na nenge mwa kosaka na te. Po na ye, na zanga ki mobali. Mobali alongole nga na Afrika, mime nga na poto na leki na ngayi. Mama netu, ti lelo, na bala te. Ye papa ngo, akufa. Siko nenga akufa ki wana ye papa. Bana na ye o atutela kitolo. Bana na ye o ya tindaka na Belgique. Nana kendo kunda ye. Mota kendo kunde te. Na ye baika ke lokola kufi boye seke tukuta na bana ye ke baya kokunda papa na bango bakenda kokunda papa na bango te na kendaki na kunda po na ngaki ko akompanya mama na ngotika mama yemote parce que ngana ki mwana liboso ndeko na ngawa na mwasi oyo papa lingaki te ke abala ke ngai na kitana na ke ndi babala ngai. Leki na nga wana. Pona susi wana. Na sima nzela. Akota Angola. Akenda akota Angola. Baleki na nga mibali mibale. Baba kana kishasa. Tangu ye papa kufi. Na sina mizo la kimukanda. Biso kwa za kumona tina te. Bano ya tutela ki tolo bala ne oyo ye atina na poto a neglija biso mama na kendaki na ke kokunda papa na kendaki te pona kunde pona bolingo non ti a kenda na sa mabelenga na tikala na kanda na ye ponga na perda mobali oyo alongona nga na kisasa na pasi amemenga na poto mobali aza tellement logique abi non oza famille ma problème. Papa na yo, aboyi, toti na mwa libala. Ifo kende, yo mtoza mkandate. En tout cas, ça fait même un problème. Et puis, tala papa na yo déjà, a ti kabino, a ki kufana pa mwa semi balé, papa na yo mta désordre. Mwebi mwa si soko kutena mobali, explika mobali vite. Tala nga vina nga boye, tala nga vina nga boye, tala biso boye, tala biso boye. Soza mbali mwa malamu ya makaniso yebise ba pasi na yo akuvanda na ngokaka. Ata bo bibanya kolobate. Meso ta mususu pe o yi mwa koto hata la kutu yo fami boy. Abina kenda kokunda te po na ke kokunda ye. Na kenda po na pasi ya mama. Metina te ezana tina. Lelo oyo bisonso so 5 na mama tozana poto. Na kenda kishasa na sala par tout le moyen na bingu sele ki na nga wana Angola. Ala nanga na poto. Bale ki nanga mi bali. Na bengi sabango. Muta suka ya poto. Nisa mama. Muta suka ya. Nisa mama. Nama pisi ni muta suka. Lelo toza a na poto. Me bana wana papa bengi sa na poto. Mama na bango ti lelo. Papa na bango kufa, ba kenda ta kukunda papa na bango te. Ata moko, baza misatu na Belgique. Encore pe bana mibali. Trois garçons. Biso to botami, trois filles, deux garçons. Bako na botama, trois garçons. Trois garçons, nyosa. Papa abouye ki bako ma ba delinquant. Abouye ba ne bako ma lan ba ne ba kende wapi poto. Mama na bango. Boye. Ndeto oso no bo mama nitu.
Maman a bangwa na kasavu bwana vana na kasavu. Akoma o chef bloko libosa lo pango pour papa kufati. Muta za laki grosso modo za kina ni papa. Muta za ko sala nyoso za ki papa. Papa kufi boye. Bana ne bana mibali. Nana sunga mama. Boye biki bana mibali mwana mobali so akute na mwasi oyo azoka mama bokilo akoma lokola deuxième mama. Wana sava. Mais so koutena mwasi oyo. Azana ye kunate. Mama bukila ko souffrir. So ki ye moko mobali. Azana makasu wana te. Ou bakina sunga mama langa. Ako souffrir. Bana opa mi bali. Nenge bayaka wana. Mi bali. Bazona ba mbasa ba mwa mindele. Ba sugar mami. Bazo ki basa ni kolo ya mindele. Pona mama mi kanda bino mwobo yebi. Moko. Yenda train na ka de gauche à droite na ba Bruxelles na ba ngwa na ba lobby. A lobby ba ngwa so bazana mutabonga azate. Azate oke mutabongi azate. Me bisona mama bisona ba liki na nga nyoso toza na poto. Me tala libala oyo mutabonga na Afrique. O yo ka ki passe na nga. A longoli nga na leki na nga abala nga papa kangela nga nzela ya libala. Maman, tu le n'as pas l'été. Naza infirmière. N'a pas l'été. N'a boti nanga. Mais n'a pas l'été que vous pétez la moussapi. Baba l'anga ba honoré nga non. N'a boti, mais n'a pas l'été. Naza la maman. N'a bande konanga. Moutou na moutaza la nda kunaye. Oya mi bali, bazo basi babala. Oya basi babali. Ngasko nazana mama. Mama zo boko le langa bana. Mama zo ta le langa bana. Azo boko la bakoko na ye. Papa netolo bobo akufa. Mwa si wana. C'est pour vous dire que. So ki ozana bana. Oboti ba mama mama. Ko neglige ba oyo te. Pona ba oyo. Linga bana wana nenge moko. Sunga ba wana nenge moko. Pour l'obité, il y a l'obité. Il y a vie azate. Et bon, on a papa, on a été maman, béa, boy, pour nanine. Comment est-ce que, moi, je suis mon balé, ou à l'ouvrir l'Afrique, mais il y a un peu de moi, nous, à souka. Et comme papa, la moi, na yo yo boy, ou papa, mon thème, nan. Ou l'obité, fa kende, à l'époque, azake na mukandate. Mon balé, pas tali famille. Mon balé, on a moni la famille, ma bé. Oh papa moi papa na yemoko aba na moni mo sa bona obala te yangwana bi mama ni to moni li solo mo betaka ton zana ki chaso lobike moi na mobali mo nga kende ko bala maintenant encore papa yo ki ke famille na za famille recomposée papa yo ki ke baza ba divorcé papa na bi non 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 oko ki ko kende ko bala moi na ya moi sur moi na famille o za divorcé te parce que elandaka e ko yo ko tena kata famille na biso ngana ba de ko na nga to bali. Bana na biso ba bali moto oya divorce na famille azate. Soko ke ko bala mwana oya azate deja na divorce, awuta na couple mwana divorce, ke bana yo poko ya kosa nini, oya ko divorce. Alors oya ko se biso lokoloma be na kati ya libota. Mais lelo oya tabana bazana ba couple divorce. Foti mingi zo sala ya ba parents et surtout on peut ça na ba papa. Papa poti na mwasi moko, ya liboso, ya mi bale, ya mi satu, ya mine. Papa n'a qu'un robot à bout à bout. A bout à tiki, a bout à tiki, a bout à tiki, a bout à tiki. Et ça, quand je suis pour la colobaki, n'de quoi n'a moi ça l'obaki. Mon thème oya ma bé, et zarana bano ya liboso, et ou takana nenge papa zo traité bango. Ce qui papa pesi bango bolingo, nan nenge vraiment ya, et bolingo, et zara vraiment équitable bolingo, tol bata bongo. Après, papa, il y a un peu de temps. Il y a papa linga, biso papa linga, papa linga ka. Bana ya mwasa liboso, ba kozana motema mabete na bana mususu. Mais ce qui papa, une fois sabote, bana ya mwasa liboso. Azo so kipe na bana mwasa liboso malamute. Azo la kisa bolingo mingi na bana ya mwasa mibale. To na bana ya mwasa misatu. Ndenge papa oya salike, bana bazake na kata ndako, a neglige bango. Azo ka bana ne ya mwasa ne ya mibale, atindi bango na poto. Ya hondi la wako misaka, motema mabena bana ya mwasi ya liboso. Abina landa kira bukebi nyoso, ulobi bieke, bana babota mama papa moko balingana mingite, parapon o babota mama moko. Ya hondi na yeko tali usiki, uzanga bolingo wana, e uta kepa ya papa. Papa nda chaka division la famille,
kozanga bonu uta kepa ya papa. Nani oya kolinga, toza la kati andako, toza 5, kuna baza 3, nyoso 3 tinde na poto, biso 5 toza na fake, ata kutu motema yango, ata motema yango ya bel. Okolinga ndengwana, papa kenda, akufa nga natikala na kanda na ye, paske pandeka ana bomoy, natikala kuzonga kongote, to sura to s'explike, na zonga te. Na zonga ki kunda na matanga, pui fariki na mona mama na ngaye. Nanga kotika mama nanga ye moko te na ba douleur wana za ye moko ya wana kienda ki pona za mwana liboso ya wana ba papa oyo boza batakubota bani ebele ba papa o bosi boboti bana na bino ebele bozali ebele o boboti na basi ebele bosala makasi bosala effort bosengisa bana bosala effort bosengisa bana na bino bandeko na ngai ezala ba matanga mususu tosto mwana matanga bato ba mbongo. Mobali akufi, rumona mwase liboso vani na bana, bano musuba chiba wana mipanzi. Babui bapusa na tena matanga. Babu na ta serke ite baza la musika. Revenge ya mwasi, ezala kama be makasi. Sero ya lobi nanga, ata papa nanga za nabomo nanga na sali saite. Nalinga kiko sali saite, ata za kina bomo yi. Leo na zana mama andako. Mama zobo kwenye langa bana nene sengo kumona mama nanga. Ata papa zana bomo nanga na sesa papa te. Pona oya sala biso. A neglija ki biso. A zuba oyo mousoso. Atindi biso biso mwona ki biso toza na valeur te. Mena poto ngo biso toza li. Die merci biso nde to bongi. Ba oya wele kutina na poto. Mouta bongi na kati na bango. Azate. Mouto pa kita kende kukunda ye. Azate. Mwa sope a lingle ki lelozo teka nguba. Na libosa lopanga vanda kuna na kasavubu. Awa teka nguba libosa lopanga. Paske. E pa yu mbali achaka ya bandaye kuvanda ya malonga. Mbali lukwa la kufa. Azate sukuna te. Akia kuvanda na kasavubu. Akumo teka mwa bloko na libosa. Ya mesa ya lopango. Me ngayo mwana nese o paske na zana mama na nga na poto. Mama na nga zozo nga ya kulia te, azoza nga ya kulata te. Ba papa, o boza na bana, de gauche a droite. Bosa le fort, bosa la ke fort, bosa ngisa bana tango boza na bomoy. Bosa ngisa ka bana na bino. Osoko boti assumé kake na sina boti na basi ebele vandi sabana no aliboso yebisa bango ki en tout cas ba o wana baza bandeko na bino ezana ba papa o babota bana babomba bana na ndako kuna ba yebiteke papa bota libanda tangu deja bangi mwasi na yote oke kozo mwasi muso fumule tire to boti elo no o bangi sa po yo yebise ki na boti. Pourtant, on sait que déjà infidélité, ce que banga ki mwasi na wote. Alors pour yoyo c'est que boti li bandu banga ne no bangi lo kote. Bosangisa bana tango bozana bon moy. Po na bana bazana bolingo. Po soki yo moko bon boti osangisa bana te. Bana botika na bolingo te. Ata so kufi, famille kozala toujours déchirée. Famille kozala séparée. Na tombe ce kozala na kunda na yokuna. Ozana ki mette po otiki délige. Po otiki désordre na sima. E pa yoko kende, oza na kimia te. Tango yango otoza koloba. Yo o yebi ke nanda kubana baza, ba musuba na mupanzi mama yebi te, zwa kuraje, yebisa mama, nalibanda kuna bahami bale, mama nalibanda moko azali, mama nalibanda misatu bazali, sangisa bango, eza la ke importa bandeko. Tobote mi na biso mama moko te, tobote mi papa moko, toza kamem na 50% ya makila. Ezala kapeka amalamu, bande kuwana basa nini, ba yebana, ba lingana pe atapo na bolingwa papa. Bazala nabo moko po na bolingwa papa, eza important. Babela mwana wa mtu wa mfa wateleja, toa sakitila. Aksante sana, matondo, merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki. Tata nzamu kalusakumu, nzamba nubenshine bana betu bonzo, pokamata babizu, bonne journée, bye bye.